Bonjour, bien-aimé. Bavandi nyosu ya rale, ya Charlotte, ya bizinga zinga ya rale. Tozo organisé concert moko ya ko célébrer résurrection ya nkolo na biso Jésus-Christ. Alors tozo invité biso nyoso bana nzambe bisiko za ozo se sentir ko yi biso convaincu ko za mwana nzambe yaka to célébrer ensemble résurrection ya nkolo na biso Jésus-Christ parce que tant bazo adorer nzambe tant muto zo kumba mena nzambe ezo sala ke makambo asika ekelama. Totala ka exemple moko na Bible. Paul na Silas na kati ya prison, bazaki retenu quelque part. Mais tant bazo adore nzambe, Bible lobi ke ba porte ya prison et fumwami yango mo. C'est-à-dire quand on adore Dieu, il y a des choses qui se créent, il y a des choses qui se font afin que e manifeste gloire en nzambe. Si on a un problème ou bien on a mitungi, si bien ba stress et leke belé na bamboko yo. Vient ces jours-là, le 11 avril, tu as célébré Kembo ya nzambe. Je crois que quelque chose va se passer dans ta vie. Que le Seigneur vous bénisse.